magasine o busnes ovala balandi ya antastique de... info télevisio <inaudible> kimia na nzambe ezala na bino baowap bozuli bakuya kolanda biso na mokolo ya lelo ezali bongo moko ya bapanzi-sango moko ya bakombata na katiya

kofungola yo mwa misu na lolengekani olingi oyo base na projet oyo ozal na yango vla tozali bongo na kati ya mboka oyo tosi nakotya matambe ya biso elongo na papasali liboso bao e, boyebi ye te nakosepela ete bino moko bomeka mpe koyoka ye na mituna na biso ya mokuwa lelo boyoka identité na ye lolengkani babengaka ye mbote papabopaa kombo nani papa nabisobo ab papa mbuta balandi ya fantastiqo bazotuna mutuna papa mbuta ah, tozali bongo na mbokae ona zambaoza na vilae mbuimbumi na kokotelago na Kukota, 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 plaza otiki prince ya ni eropéen okoti na kati na nzela mabele nde tr na vilage mbumi kuna bato bazoteka ngo baza bato ya bateke bavandi na maluku nde mabele na bango nde bazoteka bakidea mabele Esenasi...

ngai nde papa mbuta gepense bozolanda ngab pe bozomona y... ngai ngai nde moto nasala makambo wana yango nde bakombonanga ezotambola epai ya bato msusu bozomona tere lelonaindeakoti w bozomona kaka esoe esoe vooesalmea boa pendant dex semine jr azozona zosala information mpo atindela bino bomona tere echange

nmona tere ezalaka bien na kotimbola mazipa nakoyiba mai ekokoma me kasi tokotambwa na yo moke totalisa balanda ya fantastique tomoni bisika mosusu batimoli baluni nzete me kasi mai ebimi metndisquariviere oyo tomoni sorsea mai eza na se pa raport plase bino bozosara lobetamp mekai mpe kotalisa balande ya fantastique info nde tozotambola awa totala pace yango mai ndenge eboti na nzete botimolaki libula muke ma mai ebimi wana maina sko par raport ya tecniqe okosalela kaka mai wana obie mai mosusu oyo bobie bokoluka te botilize mai oyo ozouta na nive ya riviere eh, na susu yango mokoyavrimen bandeko ya fantastiq info napesi bino nalongona ebele pe merc ebele badiaspora bolandanga bien mai wana nde bomoni yano an eza kotelemayangomoo soki totimboli yango etekovimba mm -hmm. ezobima te eza mabe mpona bambisi baza kai al mbisi mm -hmm. azwa mai

eza motuna oyo wai bandeko bazotuna mingi bou pl na betandona bango baza nabasurci m ya mai neomoni boyt si ayo babengi bongo na amidite lokola oyo bater omontmai zoiaoy batunaki mtuapba kapable ya kosala yango ibana mai oyo seaaate nakluat akotalabsia maiyaeealeliltobenda yango oe vraiment foro etidier eza bamai mosusu oyo tomonike totimbola ezobota mayebele tokotika yango pacee

euh des bah dérangements y a pas prédéterminé vous invité dans bongo côté les y a bah perte se vous sentez qu'un homme ouais. tient cent poissons alors se eh, à 70% mais bino l'expérience papa mouta Bakawana bande de comme l'a bînoté, par exemple vraiment papa merci biso na compte à bétan

e eh, nakange dalizipa na ngai naza na, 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 dra kusala composte bon bamayele mususu apesaka bango te fo balukaanga mpe koluka bapesi nga mpe mbongo nake sali descente

Contacter biso, Papa Mouta, a m'utune m'sousu. Hier euh, na question van na qui na réponse souzo répondre Par exemple, oso t'as par exemple, habiter a Etendo. Et au est votre maternité? Où est combien de mètres sur combien par exemple? Etant habité à Toso to, Banda, il y 25 mètres sur 50. 25 mètres, 25 mètres 50. sur 50. par exemple cet loshwi ya mokolo betam eza mutu musuwa klubake salanga t0 sur2 musuw albisalanga 2t su mususlisala 2 surm w sa tucbea amb no ayebisi nga boinasala 25 mtre sur5t zalaka a milai

et comme nous avons besoin de salut 25 sur 25. Nous avons besoin de réclamations et de nombre de poissons, nombre d'alévins dans quatre temps. Par exemple, salut 25 sur 25. Ou qui exemple, besoin de combien d'alévins il y a-t-il à bien pour qu'on soit sorti pour vivre malade? Je suis très heureux de vous parler de la radio. Je suis très heureux de vous parler de

tu est installé sur le terrain. Bimba. Ah, dit, oui. Do, par rapport à la durée de notre boulangerie, on a besoin de deux mois, sauf un mm. tu On a deux mois pour quatre étapes, 25 mètres sur 25 mètres d'eau. Hein, Mais tellement tu as on a besoin de cinq, cinq ans pour la moko, on a besoin d'eau dans les embouts. On a besoin de deux mois, sauf un prévis. Nous sommes passé si, au boulangerie, il fallait pas trop comprendre les besoins, on a besoin de l'aide des gens, bureau,

Uh. oyo oh ingénieur don Ingenieur donc uh, okay. uh, don ded de ye, ye pa wo, <laughs> a a na ye pao amona ngo eloko te na komte ya pisciture azali na komte ya kimasoneri azali atongaka vraiment. donc vraiment toza ekipe yakokoka ya kotelema vraiment bien oyo oh papa jacqe kulemfuka

tomonio awa akoti zamba obima bon antokas nampeso na mbote mpona kobima kobima na nga lokola nayeboye nalakaki e nakeluka basi basepelaa na mobali soki oza na mbongo naminit oyo soi mbongo eza te mwasi akosala kindumba na mwa ndambo oy nakozwa nayebi nde nini nakotika bango na bana

tomoniy awaa ndenge omoni etando yango ndenge omoni distance kolongwa ete plaza kokota kati na esika kolongwa buma kokomisika kati na esika otiki famin mosika nakotala malamu boye oza sur kosiporter bambiscade nyonso bkokutana yngo akati a si eh, terrein nana mill assanc mosala oyo tosala ango tosisa ango mabe kozala te tokosimba ti to, toko suka na yango mosala mpe yaomona

fin ya semaine deux semaine apres fo nakotaka zamba po natalisa bango mbisi ya evoli e ndenge nini na changemet ybabiloko akolia makambo nyonso ndenge ezalaka funga moo nakomaka nasupervise mosala na ye mpo to avance tokenda liboso merci beako balandi ya anatiqinfo

Et comme et ça, sur que ça y a, quoi, il y a des choses qui ont évolué ou pas, il comme a des hôtel Sabino. Voilà, tout le est branché sur votre chaîne de télévision, magazine Agro Business, tout Bino. Bye.